Shalom, shalom. Nga mama Thérèse Lubango. Nayel susu mukona lelo poto solola. Mke onza mbati kat na biso. Benga moninga to partager nazan li solo moko. Oyezale ke pona nini lo nizo laksa ke ka kote na binonde eza bien. To developa ngo. Nzamba malam. Dès la zone, chaque fois, ce qui nous a pesi instruction, moko boye na moto, et zalaka bien pour la mutuana, et za pour la mutuana sepela. Léon a lingina lobela, makambo to talaka auto kutana na ngona na se amoi awa, bokilo a mwasi, na famia mbali na e. Donc mwasi ya mwana ya mbali. Ya fami moko boya mama moko boya yaya moko boya nzambe tanga lobi na mobali ke akite mabot na eba sangana mwasi na eba po moko skona zolo bela mobali oyo alingi penza mwasi na ndenge bible lobi azo konsidere mwasi na ndenge bible lobi azolo bela mobala malamu o nzambe penza tali apamboli mobali wana abi aza mobali selon motema ya Nzambe. Siko mobali yango aza na mwasi na ye babandi vina bango sika. A se confier na mwasi na ye makambu nyonso. Gérance ya ndako apesi pa mwasi na ye abi mwasi nanga yo gérer. Pona sa moyi awa eza vraiment pasi ozwa mobali oyo. Aola ksa yo salaire na ye. Na ebite ezaka nini, rezo nini ezaka sima. Ya makambu wana. Oke mobala linga te. Eske ezaka soni. Keso mwasi a yebi. Mbongo bafuta anga. Mwasa wana okima. Ngato mwasa oseka. Ngana yebi te. Rezo wana batuba yebi. Ezaka ka. Mutu azana situasyo wana mobali wana. Mutu azana réponse. Me mobali wana olo belela. Mobali oyo aza mobali azula ksa mwasi na ye mbongo na ye aza na sekrete azo honore mwasi na ye azo respecte mwasi na ye apesi responsabilite siko na ina yeba mwasi wana sikoyo tango mobali na ye apesi responsabilite wana aozala ndenge nini vis-à-vis na oba pesie na lingina lobake souvent komona na famille to na couple mwasi alingaka oyo aza mwasi ayebi penza nzambe malamu te priorité na ye a part ndako na ye eza famille na ye moko mwasi kota mobali ondire zaka second base ondire batu moko boye baza mopanzi onde baza bapaya onde ba bat mususu or fallait pas ezala ndengwana mwasi o ba pesi responsabilité lokwa yebi ke to na tozali mobali nanga azali donc tozala famille mibale mobali nanga azali ye na mama na ye na bandeko na ye mama ne na papa na ye na bandeko na ye kote pe ayo mwasi oza na papa na ona mama na ona bandeko na yo. Donc moi soza moi sa malam moi soza moi sa kimia moi soza moi sa mwana nzambe ba nini partage na ye il faut zala ezala equal ezala équitable akoko zwate bon le kwa nga ngande ba bali ngande mobali nanga kote ya ye moi si balia ke bele bazwa ke bele kota mobali abimisi bon le kwa ba tumsusu. Ce qui est exact au temps la bongo, ozo mi boma yomoko, ozo kanga porte, ozo kanga porte yomoko, ozo mi salamabe yomoko, o progresse te. Pour mon bali wana, azana mama na ye, azana papa na ye, bango mtu ba boti ye po yo obenga ye mon bali na yo. Ce qui mama wana, to zeme longwa ki to aboma ki mwana wana, koto mona pe basi msusu, akoki na ye pas a zemi, tenga na yebi batu msusu, na yebi na zeki na bakamaradi msusu, don zemi bandi, penza ba 3 mwa, 4 mwa, a okokate pas yuana, a elobi na ke longo lango.
bozo bonde la eme aboyi alobi na ke longo lango pe alongo liamu moso sa sala bonga taba deux fois ti leona yebie abotite pona ni ezate ka bandozo azimte abana ozwa ma akoka na souffrance azimte siko yo zui muntu oyo a supporter ba passe wana maman wana il faut honorerye kuto plus que maman na yo mais mona basi bele bazande ni au moins, mon bail n'a pas ses responsabilités. A profiter à mon goût de mon bail en éthique, mon bail en azo comprendre à yébi teye à yébi mieux. Avant de s'anni. Côté na bango, azo pese belé. Côté mon bali, a pu à mon kie. Mon bail m'a sous à mona, a yébi, mais à l'obate. Au sala en autant m'laï. So goût de vos avis, mon corps. Bo vanda raneti boza tona ki chasa to boza awa omona soki mama mwasi a ye mama mwasi a ye kotala mwana na ye ya mwasi e mwasi wana se kaka po bazu solo la bazu seka me so mama mobali mkola ye so apese ka mbote afandi na ye kuna ko solo la muke kuta ko so ata mama muke na bakoko ye longika ya kokangama azu kipe mama muninga te Eza mabe. Nazolo ba na bino voma ke Eza mabe ozomi loka yomoko ozo kanga ba porte yomoko. Po nzambe o azali kolo atala kati motema mutu. Ba jisma na yo e kangola yo moko ba porte. Ba jisma na yo e kocha yo pembeni. Po zo agir loko a mwana nzambe te. Ozo agir le quoi mututé, le quoi mutu normalité. Pour mutu aza normal et partage na ye. Il faut zalaka et kokani so za na mukie. Kabola mukie mais sozo ye ba na conscience na que on a au sala. Eza penza que na zo sala on injustice et sika et laquelle ma bena yo et bandi yango wana. Ya ndenge moko pe sozo na bana, ozo boko la bana mususu baza ya yote. Soko zano na motema okoka te ko sangisa, wume kuto linga te, ozwa mwana ya mutu, oyena ena ndako, aloko miko sala ye mabe moko boye. Ozo mikbo mabana na yo, okama ke bano banyoko la raba bonga akaka. Omuna oya yo, mabebi po ani ozwi, grasa na bango, ozwi chance na bango, o transfera ngona o bande ko nyoko la po nzamba za rane toujours muto alela ka nzamba za derrière malheureux aza derrière ye siko na mama muninga mama mobali na yo yozo traité bongo ozo traité mama la bino bien mingi kutu mama msusa oyep sa yo zala mayele oyebaka on dirait que oyaki koluka musala Eza libala te, ata kutu na musala, bakati la kamutu salyar na ye, ozo zwa, selon yo, o sali, me soba kumwa zala mayele linko loba, yibaka, omoni mwe loko yibi, omoni bo, oh, ko yiba, o progresi te. Oke musika te poza ya yo te, le bien malaki e profitaka na yiloko te. Siko na mama wana lera azo mona, omwa mama na banjo loba, mama na banjo lila. Kindo keza kate muta mataka li kolo wa, akina butu kolela ka ya mutu akomoloba ah mwana nanga limso atengisa mwana wana na classe na pasi lelo nzambe asali ke mwana wana akomi lelo mutu yo mwaso ye na kati okomi mwana obakisa mino okomi mwana ya mama wana suka zaki na bana mibali yo komi mwana misatu suka bote yi mwana mwasi te yo komi mwana mwasi mitemo yozo traité mabe ozo kabanda kuna yo Nzamba za nangamu na ote, natango za nalikambu ya kulela, osenga, ozala te. Omoni, Biblia alobi, ifo pesa, oyo za nangu. Ngana opesa example nangamu ko. Eza teke yo muta teya kinga, eza teke yo muta loba kinanga, eza nangamu ko. Na motema nanga, natali keten, mubali nanga toza bien. Mubali nanga butami na nzete teya, butami na mama. Azamba paran. Donc nga moko ya kutete ke mobile na mtalobi na za ko za soki na lengina tinda eloko so na ina tinda o ata olandé ata super pa ya boy
na kotinda la bango mi balé ndenge moko couleur kaka mai nde kisani. Ce que maman a besoin de mai vert, il y a beaucoup de langues à rouge. Si on a une tinte à blouse côté au boye, et sa couleur boye, sa couleur boye. Mon côté, par exemple, on a besoin de mon côté qu'on va remarquer que ni conscience n'a pas été zali. Conscience n'a pas été zali. Les zali quand on a mon aote. Les zali quand on a yo, nan zambé. Ou ya foutaka. Ou ya pamboula ma bala. Ce qui est ça, ma bête, c'est un secret. Écoute anayo. Écoute anayo. Ata maman na roye bateke ya zwaka na ye mukie. Maman na bango azwaka ebele. Ata yebi na ete. Nature e futa yo. Pozo tambola na motema mabe. Nga bana osala ngo. So na otinde la maman na nga nido. Na otinde la bokilo na nga ndenge moko kantite moko. So ki na otinda koto sukali ndenge moko. Eza la ki bongo. Po eza ni eza nga eza motema na nga. Na zana na koza na motema wana te. Yako sala ba injustice moko boye et puis oza mwana nzambe e meme la oni temo zo wume na ko sala bongo e ko koze li bana na yo e ko koze mu bana na yo mu komso mo bay na yo akolo ba ina fizina fa ko lemba abita nungo zo sala o sala bien te so aboto le auto gérance wana après bingi mo bal mabe a mo bal mabe te. Yondo za mwa si mabe. So za mwa na nzambe, za vo ma shame on you. So ko za mwa na nzambe, obenga ma mwa na nzambe, te po ko osala nde mwa na te. Ata kote bo kilo za mabe, po ba bo kilo msusu ba zape, a o cha o penza moto, le mso ko loba, na modela bo kilo nanga, ezali kambu ya bo kilo te, kota la bo kilo te. Po biso de to za ba na nzambe, omona le mso li kamo, ko zo yip sa nzambe lobi, Seigneur kani selanga ta. Kani selanga ta pou na Jésus, kani selanga ta pou na malam moko. O bimsanga la situation o. Yo pe, o koko bando sala batu malam a cause ya mbali na yo. Le msubo kilo na zama bimo lobi Seigneur a cause ya traitement ya mbali na nga. Nga na olinga ka abo kilo na nga. Nga na osali ye malam. Biblia zo yipsapso nini na muto a sala ka malam pa amuto. Yalo kwa makalat. Po yazo salo mabe, yuzo zong sele malam. Eza loko ozo cha makala, yikola mtu na ye. Gala lo waka nini moko boye, langage moko boye. Vome li pate la la pa mtu, me la la pa langate. Po soke la le pa na yo, ofongo li porte. Vome mta salo mabe, me bakuta mabe te pa na yo. Eza li teke so mta sali yo mabe, yo pe fozong sele mabe, nzambalo bi, na mto wa beti si li baku. Na oya beti li baku. Bangono so baza sor moko. Sobo kilo na zama be. Sobo za vil moko. Ozo li marke penza ka linga no yete. Moko ki pe ko somba motema na ye penza pe akumo linga out. Okoko kepe mkolo moko lobi mama. Na lingi mkolo bo na oya to kuta to solo la. Voma na ento soya na yo. Mama na mwa na we bo kilo na bo kilo to solo la. Soka boyi. Moko msuso ye li susu. Na mem sijesyo mama. La ligne to sola mko boro kende na ebo kuta na kimia ba lo ba réponse a kimia malo ba ya kimia lo le mo a kimia e kitisa ka motema ya muto ata muto azaki na kanda so répondre na kimia muto a kitaka okolo bani mama na omuna ndito so vanda na zo remarquer ke o linga kana ongate est-ce que za na raison moko boyo ezo sala mark eza la bongo so ka za na raison a pesi musiko mo na za ni na raison te. On a dit que nous avons dit que nous avons dit que maman, avons dit que nous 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 avons jamais okoma mobali avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit siko yo soko lingi to zala bien soko lingi mwana no zala bien oza obligé o linganga po soki o linginga te na nyoso mta ko souffrir ezaka mwana na yo siko soki ngape na siliki na lobike mama lelo banda lelo ko ya pa na ngate o moto ko ya te soki yo yete ezala trouble ngala mwana na yo li bale ko ko kufa ba koko no ba o souffrir mwana na o pa o souffrir donc to yo kana. Ceux qui ont des stigmates, ça l'est fort. Ou bien ceux qui ont des
na sala nini po yo linganga la kisanga ndenge na kosala po bando sepela na nga so boyo kani ozongi pa nzambe o memi angola makolo ozo senga motema ya bokilo na yo o pesa ngwe pa nzambe a o changer azali banga ten Pharaon li banga na ya motema ezali nzambe pe mutanda o kanga ngoti. Donc ce qui est na Pharaon yemoko akoka ina eteka mbala libosoka le Moïse akindaki Pharaon linga babobo ke na bino mais mona nzamba zo sa Moïse abina ngam kende na kangi motema na ondima ete donc okilo na yo na ndimite ke nzambe mutakangie motema ezala onka yemoko ezala ba sentiments ezala ba emotion donc pwe longwa e longwa na ona pete e ko longwa na ba traitement ozo pesa ye po basi e belé côté ya mobali bazala lokwa batu ba muna na raté ba lokwa ba elilingi mais côté na bango ah mama bango soka ye ah zo vivre mabo kiloku tso ba vande seka libanda banda vanda kina ye azo zelane kaka roya ko seka mwanda musomo ana ye ezaki tokoti bazaba boti na biso soto uti na ba valeur mususu soto uti na ba valeur musu na na mboka na biso ba valeur awa bokilo pa ko swa na pe na bokilo na ye ba ko bunda pe te biso te biso uti ba valeur kuna to atakuti na quartier sika to koli mama muninga obenge ka mama ezalo kwa ati ba benga na ba kombo o mama ba obengo netinga bo mwana moko ba obengo Thérèse abenga bo meku biso tep so to koli bongo tep so to koli mama muninga obenge mama papa muninga obenge papa okoza la kuto ota mwana nzela obundi quelque part yaya oya okuta no kuna kaka yaya wana azinyo surtout a pinir yo a salo a kosala epi soka epi na ndako a pesi nouvelle ba osala yaya wana mabete mais awa wa mekaka ko simba tamo abat na lito isoko okota presente do ba valeur na biso eza ya malamu soki bo kilo na ataza bo kilo ya mindondo kosali mabete tika li pate elala pa na ye na mabe oya yebi na raison oya yebi mais a cause ya mbali na yo lokwa mobali no alingi yo lokwa mobali no azo considere yo a cause ya mobali no linga bango limbisa bango po nzambe na biso akoma ka faible so amuni kama kila Yesu kaka alembi so amuni makila Yesu alembi akokiso bomate e comme ça que faible akoko sala bo habite tala makila biso pe soki omoni ki ata ba omo bo kilo o semeka mabe yo talande traitement moninga olobi a koza mobali nanga bo vanda kaka ngaka mabolongo kaka nzambo a changera mitema ye muta o changer ezala bien toza bana nzambe mingi bazito ba malediction za la kata ndako ozoye ba te euti wapi kwa nini yo motema na yo za malamu te ta musozo mona ngeza normal umta botinga fwa liye bele, me yepe pa bote pa mtu ti. Yepe pa bote pa mtu. Fwa trete mninga bien, li msu ninga zo ke musala wana, mwte manezo swa, mwa alo bezate, alu kaneka akimia. Yango mwa alo bezate, azo kanga wamo zo bomaye o lingye te. Bon ya bongo, soki sikoyo na mokilipe ba tentation muta libanda a moni eto kamarade na ka o kamarade na yo oyo kabola kana eli solo wana oya mona ka leo tinda ka pana bino ebele otinda ka pana bino mukie akomisiko ko ke pa mbali na yo tala makamuna na zo sala vraiment soki ezala kinga nga penza te nga ko yede mama na bino boye boye to mobali no a deruté o pe sa faute pana soko le la pe pa nzambe nzamba a otala yo po yo moko muto mikabi. Et puis, mon thème, il y a ma B, il y a partage, il y a ma longa, il y a ma lame. Pour la nini, raison, il y a ni. Kota mon bali, ba sala nini. Pour pas un traitement, wana. Pour nika kota moi, si pour moi, ça se pelaka. Et ya ma lame, te. Tout me ko bongi sa koto yo. Ba bo kilo na psoba se pela. Ba kota mon bali na psoba se pela. Kote ya biso ya nini ya ba mama na biso. Kutu mama kuta koza la zangi ata mukie. Olobi te mama. Tika na pesa bo kilo na ngayi. Yo zelata turo yo. Me no, ezalaka kota mbali ndeba zelaka. Kota mwase za ba vitfe.
kota mwa sipe mama zo cha ifo za mayele ulali sami sute ulali sami sute siko yo mama bino na papa kuna kwa ni papa na omona kaya loko la peza mutu na yo goza moko siko nga po aninga pina kesala fwaye na nga nazala pe moko tena mbali na nga po bibla lo bibongo abi mwa sa mbali bako ma moko moko ili yungo lopande nga na zabo eko eza nga na kwa kwiko mi bombe la nga te na ko bomba teneti nazali kanisi moko la boye motema langa ayebi angote ma cerveau langa ayebi angote et c'est ça la matin donc voilà les a monstres nga nazo yeba nga nazo yebeloni nazo kansa so na la nzala nzote na mo bimbezo yeba nazo nazala nzala kwa ni toza moko yango pe bonde nzamba lobi mo sta mbali baza moko na ko bombira mbali langa te na ko kangote ou moi si on a secret, moi si à sa business, mobile na yebite. Moi si on a un pangu, mobile na yebite. Est-ce que vous comprenez que le loukon zamba lobi, ba ou koma moko? Te? Tu bande ko kola lem so mona la ba famille mousse so mona, bi loko tkali mouke, bo bombe la, mama bombe li mobile na ye. Pourquoi ni mama ako liate? Azo mo aneti te, ye lia. Ya liya ese lo ote po nga na kukina wako luke lo msume ya liya. Ya nguwana ndebo lingo. Siko yo awa basi ba komi. Ifoza ama yele. Ose la ma yele na nani. Yende mbali na yo. Yende mtu yo lingaki. Siko ya bongo. Tango mbala meli. Azo mwona neta o mwona te. Azo mwona te. Mwko msu sa vandisi yo. Abina yo. Antuka na komportema ya boye. Nga na lembi a botolio gérant swana alobi nga mutla bando géré o bando lelati ko eza mingi te eza mingi te na mokiliawa mobali na yo aye apengi mwasanga apengi bana abitala onga bafuta nga yango baza mingi te siko yo zui ya ndengwana omoni esiko neti zoba o lela ta pa nzambe osa na plasté osa plasté fo osa la ini linga bokilo na yo linga bokilo na yo linga mobali na yo linga basemeki na yo basemeka mindondo baza basemeki baleli sarabatu bayaka bayiba kame yo zana ona kimia zana ona kimia enzamba wabundela yo tout ça la bien là-bas ma balle en abysso bah à Jésus pour ça na poto et cosa na oyoyoté poso poto et cosa yoté au moins la netiké ngapé na zana poto ngapé na osala boye mususu kutu kakapona denge mindondo zaki na nda kulia mususu mobile na lobi na eboye alobi ngapé na kina ngako luka eloko ninyango kosa la moisi na bana e futa kabana na bazo kola soba ke université otika la yo mokoti. Ouzwa kombien. E naba opi bazana babo kilo na bango. Na nda akuneti na poto awa. Onore ye. Awa ba mama ba ningana mingi te. Bazaka anferme na nda ku. Bavanda wana. Bo opi sa bango mawa. Ba malada mitema yo kozo bango susi. Monsu utaza mama kimia. Monsu trete ma be. Ba réponse n'est pas réponse. Moi, je suis là, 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 omuna mukolomo atala mona ngopena tungisa kae mona ngopena nyokola kae mona ngopa zungisa kana ete mona kamkomo mama yaka to solola mama limbisanga mama boye asengi bolimbisi aba akomi ko sala malan pona ni resulta na yo fason na yo bale ko zala na ye yango ndi mute salike a changé bible lo biango oko gane pe mutu mususu sa parole. Makamnu se zaka ya kulubate. Silence e futaka.
Et tu as un lobby, a un lobby, a un relax. Non, tu as un lobby, tu lobby, tu as un au moins, on vend des conscience na ekende le nzamba atala oza mwana nga na ko deranger mwana nga ko deranger mwana nga te nzamba koti likamba le suna ndoto ka mama na lali azuma bazitala ke bana mwana nga il faut changer ko babilo no ate ndoto e bangisie tala nani nani pilate yo kasila sokola ka maboko na na nini ya Jésus ezaki na bolingo na ye ezaki na bolingo na ye te mwa sina ya lali te a bengi mobay na ina sekra bi mobay nanga mutuana aza innocent bima na likambo lokwa za di mobala malam asukola maboko eh pilata sukola maboko na likambo kuto ayebite asukoli maboko abimi pona nini pona mwasi na ye yo pe mwasi ko bik sa mobay na yo pola msusu tango yo zo pesa te mama zo ebake eh mwasi na ye muta sali bongo. Ba osala mobile no mabe le mama na zo lela mobile no aoza bien tin o innocent batu a pesine responsabilité na yo yo nozo gérer na injustice osali famia baninga ezaya bomoko te ba seme ki ba kasuna nda kote po yo za mabe mais yo ano kina na église ozo fingi san zambe batu pe ba talaka ba ke sambe la ndenge ni ba bon la mitema ndenge ba zomona ndenge le lisaka bo kilo na yo tin mais sous amo sa malonga bo ba tu pe carte ba omona ba ba te bo kilo na penza a ma be mais moi sa mwana na ye aza bien pona ni na za bien ba moniki moi so na penda sambe la ka moi so na sambe la ka ngana e binde ko moko abando asaka pe video moko na landiye ba zeki na semeki na bango soko ya na bango avanda na baliki na ye na ndaku na semeki na bango baliki na ye batanga baza fami batanga me mwa sa tanga te ba seka ka mwa suwa na soka ye boye bazo seka ina francais bazo seka mwa suwa na atleta bango ka bien apre sa bango ba argent de poche ba luke la ki ba problem ya sala kakara ya bien ya bien bobo sa na te nzambo pse to sambe la zamu nene aza kolo mokili kolo nyonso mwa sa ne salama mkolo mobo azo priye nzo kazo e bate akomi ko profetize na francais francais ele ki bango ba universitaire wana azbani ko yeb sa bango makambu nyonso o bango ba lubaka bango ba fonde gilet na salo babi o makambu nezo leka omuna ten koma o olubaki bo olubaki bo ya zo bonde la na ye tanga silisi ame a telemi aye bina ete amuno ka batu ba komneti mo respect ba o comprendre te lo ni ne leka ba moko musu soye o ze ki na faute na ngate ezanga ite ze avi atre on problème ni kasi o yo uto lo bakuna na lo bini te o bandolo babo bandalo babo aye ko comprendre ke tozana oyo azali kolo mosolo loba français ya okende classe tin aloba français ya saint esprit aloba ngoko sekatel meleki nzamba koti alaki sipe ke muta salamu noko oyo ayebisa nzamba yebisi moïse nana salamu noko nana salamu noko po moïse azoloba na loba rabia tena na likukuma mo nzamba tune nana salamu noko do muta salamu noko azape capable o pesa yo au compé fluent ozo loba la munoko batu banostika moi sona loba français po ani ba semé ki ba seka mais nzamba pesa e maloba akomo loba ko leka bango omoni nzambe azala neka na ngamba muto asara bien jamais akota kana muto amabe akota te tozala bien ndeto lingi ba mama na biso ndenge pe to linga ba bokilo na biso ataki yo salami ke na ngamba moko a père des parents moko atika na moko musu sa na des parents te ezala kaka e kanini divini ne zaka equitable ko lobate te bino kote na bino lokwa boza moko bozwa boye ngai kote na solo kwa toza mbale tozwa boye bon so bobota ma koto yo bobota ma 13 koto ba bota ma 2 siko kote na bino 13 wala nyo so fo baliaka non bato baza responsabilité na biso eza ba parents na biso ba cousin ba nièce ba neveu ba sœur ba frère na biso soki toza nango ya ebele to ko pesa bango po bible alobi o ya za ko s'occuper na ba famille na ete aza plus que païen
Sona tozala ngwe bele koki ke na kipe bango nyonso na ko kipe bango ko baza bato nzamba pesi. Me soki eza ya ebele ya ebele te priorité za ba parents. Kote nanga papa nanga na mama nanga kota mobali papa na ye na mama na ye bango nde ba responsabilité na soko bango tana bango ba kolisi biso ba tangisi biso lelo baza na misala te ba makasi te don biso siko nde mutito ko lesa bango biso mto melisa bango bango kutu baza ba tuteke asengi okanisa deux fois soko asengi ye pendo tie na liste opesi kuze soko asengi soko ezate koko manzambe te comment ça m'était au comme au défi côté non mais maman papa il faut défa pour y a sa priorité sa santé sa malamouté il faut traiter y ce qu'a dit mais cousin a sa priorité télé l'eau banana minerval banana minerval yopo kekuna et minerval à cousin minerval à neve t aux amis boma aux ans embêta mais sur aux a et belé zé et belé au pèse à bangon non se pèse à teke ya le lo pèse l'eau pour pèse au pèse au laki si en dengue à loba po yepe aluka po so yeka ko tsikali ba futi onete ba mbonga poto ye bisanga na ba mbonga poto yo zala neti na famille ya 30 personnes a Kinshasa o futi la ba onda ko ozo lesa ba ngo yo moko siko a o ba no vivre na vie vie a prion ba na ba zani lote ba no ba zani lote yango mko alelo na lingato sola po na nini côté à moi si il y a que belé par rapport à côté en Bali tout la ben justice moi na nzamba solo le mobile na peso responsabilité wana pambola nzambe po ba ming ba laksana ba ngoba sina ba ngo salerte mbongo na otango ye o pamboli yango e pesi nzambe merci ou au présentant ou pas nzambe lokwa peso za ba nzambe dimi na peso zanga te ko sa ke excuse na mama nzambe te ko lingoza na problème na ye te ya da source ezalo paso ke na source au matel yango sali salité ke ba ozasu na besoin na ngweza mbuluming donc premièrement priorité nzambe ozu dim na yo otie olongo l'offrande na yo otie pour on ezaba recommandation nzambe mtalobi abi ba yakana nda kunanga maboko pambati lokwa lobi ezalo tomo ozu otie pembeni action de grâce eza yo na motema na ona nzambe na yo so nzambe na yo asalo malam oza libala kimia bana baza kimia bazo tosa yo ah seigneur action de grâce tanga ngoyo eza te geloko espèce maka chaque mois non mais dim offrande eza nige semaine eza 4 jours de 4 semaines o memo offrande na yo lokwa ba futa na fin du mois o memimbo ona dim o ko présenté par nzambe oza na bana na yo bazo kola moi pocket money il faut zala pour tellement ce qui bazo kokate bazo zanga yango le mona mona komo yiba oya moi ça komo zo ba chéri et ça ma b action de grâce comment pocket money bana o pesi bango ndako pe o futi allez ozu susu onde nzamba lobi ya César pesa na César zala en ordre na l'état ozu ya l'état pe ba kanse taxe ba courant ba nini o futi oyo kotika la papa mama na Kinshasa to tindeli bango ya biso mo pe akolia na muke akocha pembeni to che pembeni soki tozo sala bongo mabala na biso tozana kimia mta ole la tin izo singa te foza ni bele nde osa partage malunga te soko zo koka ko kabola lo zana in livre te soko mina 10 livre okoka te e banda mukie et puis ko kaba ba bota manango mais o pa zangi azamu to kabarate o singa nzamba lobi angolo bina Jacques 1:5 abi muto azangi asinga kuna lobi na sagesse mais apona nyo seza ka sagesse o ko singa pe motema malamu lobi seigneur ngaza muta mabe seigneur pe motema malamu soko leleli yango lelo soko leleli yango lobi soko lobi yango leleli yango lobo kuna nzamba peso motema malamu tuko ulo banzambe ngapa yako kaba ea pasi na za egoist au mona pobe egoist nzamba lingi bango te atangi bango na group wa batu mabeke na tango asuka batu wakoma be egoist ba wakoma ba mia ya mbongo ba ni na tangi bango do egoist za fuku ya nzambe te uyumisi nzambe sanyo wako kaba ea pa pasi po nanga tango zu singa alwe ono sa osenga ba opesa ye loko zu singa na komba Yesu a opesa ye wakoma bando kaba
Seigneur, koto nazama kasté osengi akopé sa mwana nzamba za bongo yomoko mitala ozo tala kote nini e malamu te zaka ba yebisa ote yomoko ko miyeba yomoko yeba kenga nazara songer nga nazara mutema mabe nga nazara mwana nzamba solo okoyeba po bible zo ba esprit nzambo eza kati na biso e témoigner ka keto za bala nzamba donc e ko yebisa ope ke tala yo za mwana nzambe te suka zo sa suka zo za bala nzamba et quoi pour yeb soko za mwana nzambe te donc le quoi to za bala nzambe to tambola na nzambe to tambola na nzambe to linga ye to banga ye babo kilo la biso ko tambo bal na biso to chérir bango a partir na bango de to suba to za bango pembeni o to bengi bango le lomi bal na biso bango de kutu mutu baza ka priorité ke ba para na biso. Et ba mama oyo bazana bana o baisa bana la bango ke bo fongo la miso mama conseil wana za mabe yo soki yo tata mo sa ebisa ki yo ke ba fongo le lo miso yo sepela o sepela te ko yebisa ka mo la bango te ke mama zala maele surtout bano o ba bana la kin le bazo ya a eh ba mo la pote penda nyoso kaka donc e ko ya kana mo la mapata e ko ya kana mapata mama zo se mama a yo ke yi o mono o tiki biso. Donc là il s'amuse tout. Ah ok, qu'on a besoin de se défendre. Na yo l'air moi na yé guerre na guerre. Mubali na yéka salabo tinda salabo tinda salabo. Mais kota baninga ma bossana eza malamu te. Ya onde li kansi on a linga ito partager lelo. Et tant que ba na nzambe toza na mitema malamu poto pambolama. Soki to lingi toza la beni. To linga pe babo kilo na biso ndenge to lingi ba mama na biso ba boti biso so to sali bongo justice a nzambe e kozala muna mukio to zala ngole nzamba zo mona ah bazaba to bazo sali sa muto za na responsabilité nzamba a pambola kae amuna bana mitema okaba me ezo kokate po ba pesa ba ninga ebele omuna ko simba ta mai e pambola minango pona désert batu balia désert batu balia. Mais yo kena désert lelo sans Jésus soko za na bomo. Soki désert ba tuba lia, nzamba capable na ndaku na yo lokolo za mwasa malamu. Lokolo lingra ba bo kilo na ata bazo saloma be, olinga ba para na yo. Nzambi na maboko za mukie, ozana ordre na nzambo, oyiba ka nzambe te. Po mingi be excuse na makama nzambo mona ah din, tulo ba ba facture hein, tika na na sauter o sauter. Ozana problème na yé moko, ozana problème na muto yo après sa route. Pourtant au défin zambo, et puis que ce défin zambi faut zong sa 1/15. Yo mto linga ki okoki ko futa 100, yo ko futa 150. Donc zalaka en ordre na zamba zamba zalaka priorité. Soit za priorité na mbongo, ako béni grenye, abe ko toboka te, za ya solo. Eza ya solo. Tchan zambe li boso, na aloba makambo yo, na ope sabino makambo te ke, nga la sala ngo te na ope sabino o nga la sala. Po video o mobile nga o mona so na mo sa lokuta ata bino bo monite na misu nga so kumuta tele mabita la o ozolo ba makambo yo moko sala bate o yo ka sonit na si deuxième video o kima po concert ne manuel so o sala ngo te nga la zo pe sabino makambo yo o nga la sala ka e na munya ke simba nga bo kilo nga buta ka bana mi bali abuta mo cité asaka bana mi bali minga bo kilo nga linganga po ani po nga mna milingisi. Dès la milingi, si beaucoup l'ont malinga anga, tu sors là beaucoup l'ont anga, on dirait qu'on se voit na bengete, au moins la vie ah maman bosse linga, aux hommes, pour ani, asa maman anga, asa maman mobile anga zala anga bien, pour ni na faire souffrir mobile anga vendre anga, akomole la, azole la, maman anga bazo déranger ye, atazo lo bate pour na luka kima, pour soka meko lo ba awa, biso basa awa, ça mettre garde, elle est censée le cas fun, so ba ye a déranger nga bazuye 100 mètres et sili dona nyoso wana batu ba mibali ba komi neti mibali te po anini biso to lati ba oyo lo lati bon oza yo moko nzamba za na ote e sala mabe mingi e na suki awa lelo nzamba pambola video yango oyo ezate ke ponga mna leki to nini te ezali kama olekate ezaka ke to sungana to za la bien to ko l'ensemble to yaki a to za ki ba jeune biso nyoso to ko ba mami bimba to ko ba koko e sala ke
tant en fait on a longo ba minu ozo ba ah maman Thérèse ya zarakuna tata boy ya zarakuna to kola biso soto ensemble to kopé ba mibangé de ba maman abiso na longo pe anaketa koko na nga na kota la kamana na nga koko za côté kuna po anin to vanda biso soto ke bokabwana o kuna za koto za côté boy ndako ekoma ka isolé tant bana bazaka terre bosko so boko mikolo oza sko yo moko et ça bien terre et ça bien té tous à la bonne moko, tous à la bonne mal, bah valer on a besoin y a un bouquet d'outils, mobile à chef, ils ont des zambas salat tout long la route, à sa chef faut qu'on oreille, tout l'inga pas beau kilo on a biso, tout bon de la peau na bango, bah on va aussi à biso ma ben zambas on va soigner na bango mais biso tout bénir kaka, tout bénir kaka, vidéo en auto cher, des gens ont insisté tout cher pour on dirait que toi on a peut tous à son problème. Tout linga ko sal salaté pour vidéo au cher mutu moko pata moko eh li balanez ya komi tung sample musa sala makambo le musi o sala raté mais mutu moko bazo salango soko cher toza 200 sou sou 200 au cher 400 personnes ba omona mais mingi mingi zala raka vidéo ya bato ba osa makama biba ba masole zangatina wana na seconde omona ba vu wa ebele oyo zo edifi na lango assiste neka ko talango a lekisi lo boko kilo cher cher esel sa muntu to bolingo supporter bato baza bato mususu ba paya biso na biso moko bolingo ezate po ani ezo singelo ko te ko appuyer ka bouton appuyer et ki na on next door pe soka zui a fini et ki na on next door et ba te bele ba otala to vivre ma lamu na ba couple na biso na suksi wana mama Thérèse Lubango et soki nzamba tie sous ce lom susu na ko na kuya na kuya susu to partager ki mia ezala na ba na banda ko na bino so commentaire ezali otie question ezali otie et toza bongo o finga te o na lingi makamba o finga na sete nga finga ba tute na lingi pe muta finga ngate so ka encouragement ezali na ozelango so question ezali na ozelango question na yebi na répondre o na yebite na loba na yebite nzamba pambola na pamboli bino nyoso na kombola Yesu shalom bye bye.